frères et sœurs congolaises et congolais, bana ya Congo RDC, mokili mombawa pepe bozali, topesi bino mbote, ngai wabino Zakari Ekila, camarade pende konabino oyo, ensemble, tous allons réfléchir na émission oyo, Nanizoba. Nanizoba na biso ya lundi 21 mai 2023 elelo. Ezali émission oyo, napesi vraiment merci na famille Kouvasi, parce que j'avais reçu vos appels. C'est bien bon. On le la constitution. Mais la madame Mingi, avant tant l'article choqué, mais quand même on a battuba, congolais ba constitution ezali nini et pona nini esengali na mboka ezala na constitution. De konangai na ebi bien que ebele kati na bino bolekinga na maele. Ebele kati na bino bozape na oya malamu ya ko kabola na ba Congo. Pambate Congo ezali patrimoine. Congo ezali bien commun. Congo ezali république. Ezala ya moto mokote, ezala pa ya groupe ya batute. Talatina émission oyo Nanizoba, ezali émission na yo, émission na ye, émission na biso. Enfin que tome ka ko réfléchir na poto yeba nini ezali droit na biso. Penini ezali devoir ya bakambi na biso. Na ko rappeler que émission oyo rien que pour le mois de mai, ezali émission za koleka lundi na 22h ndenge zo Holanda ngo sikoyo, pe rediffusion nango ezali vendredi na 15h50. Mais à partir du mois de juin, le rôle la TV ezalaka na ba norme na yango, awa na kin 24 chaîne na bino ba ko fixer biso jour moko précis autorotika la langue pour le reste du temps au Nzambe à copier sa biso na se yamabele. Encore une fois, merci na la réalisation, merci na Jean-Loup Boketchou, merci na Gerlin, merci Orphée, merci Maurice. Grâce à Dieu par vous, des émissions oyo ezali kota la main pe kokota na internet pe na télévision. Pona bande ko nyonso bazali ko landa biso balingi banda biso na internet, chaîne YouTube ya émission ezali Nanizoba officiel. Nanizoba officiel ndio kozwa ba émission ya kalana ya sika wana ezali chaîne na biso YouTube. Mon frère, ma sœur, nakati ya mboka motomoke azalaka te. Motomoke azalaka te. Alors, les autres, vous allez réfléchir, biso mouvement citoyen 4C, Tomi pesi lo tomo ete na ba émission nyonso oyo to bandolobela kaka makambo o etali constitution. Bongo tozwaki appel ya bandeko na biso oyo basengaki tango to akotanga ba article za bien mais sengeli ndeko ekila betama moke sete olobela vraiment ba congolais ensemble to yeba constitution de nini. Et pour na nini sengeli tozala na constitution. Ah oui. Ndeko na ngai Nera na lobaka yango chaque jour ensemble na bisiko na zarana bandeko mosusu po na za extraterrestre na zali mutu na za na bandeko basi mibali baya pe baleki o tokutana na bango na nzela na mosala to pe na makambo mosusu bongo na zanga ko ebisa bango ete mboka o ya biso Congo ezali bien commun o Nzambe apesi biso bongo ya lokola baboti bakufi batikeli bino héritage bongo bandeko na bino ya liboso peu importe mbula na bango soki bakomi ko dilapider bakomi ko bebisa oyo baboti batilaki bino boza na droit ya ko belela à gauche et à droite na famille to pe na l'état enfin que boye bako batela patrimoine pambate moto nyonso a se retrouver na yango na tina wana nde bandeko na ngai boko comprendre que makambo oyo eza kosala malelo na mboka na biso na yebi ke mingi bakolobalanga mais yo lo bakoza société civile pona nini te olobeli makambo ya marche yo lo bakoza mutwa vérité 4C za société civile bongo marche lekaki samedi lolo lundi olobeli yango te pona nini bandeko na ngai émission oyo ezali branche ya mouvement citoyen 4C. Mouvement citoyen 4C eza parti politique te. Ezali pe mouvement citoyen tendancieux te, dans le sens que tous à l'approche de l'opposition, tous proche du pouvoir. Tous ali bato o tous na ba faiblesse, mais mouvement citoyen 4C o le Congo égale Congolais, Congolais égale Congo. Tous bi to ça l'effort atina été tous à la vraiment du côté de la vérité. N'engé bato union sacrée, baloba bango bazali le bon côté de l'histoire. Ah, biso to comprenant que non, la vérité ne change pas. Et la vérité, quand il y a un bon biso, ezali mibeko.
bongo mibeko yango tosala émission yo poto kabola bwani ape maele yo ozolanda biso oyeba devoir na yo ezali nini bakambi pe devoir pe rôle na bango ezali nini ainsi de suite marche elekaki ya bandeko ya opposition ya mboka na biso nazali vraiment dessus pamba te personnellement et puis na kombo ya mouvement citoyen o nazali moko ya bakambi na yango tozali dessus parce que tokomi komona on dirait na mboka na biso tozali ko vivre po biso na 4-7 lobaka les mêmes causes ne peuvent produire que les mêmes effets échange à rater alors maintenant au LK qui le 20 mai tu as vraiment l'impression que comme si le pays mboka a tout avancé bimi loko la déshabillé Saint-Paul pour faire habiller Saint-Pierre ngai personnellement qui vraiment choqué. Comme on a un mineur, je me demande si moi on a combien de temps, 12 ans ou 13 ans, je ne sais pas. La taille ne fait pas l'homme. Mais déjà, à un mineur, comme on a traitement à la police, vous voyez, ils n'allaient pas si parce que na tango et les cas qui a Kabila, comme ça, que on a Kabila bengi ba Rwandais, ba ti tenir la police. Et bangolais ba ye ba ti tenir la police, bango de ba beta ba opposant. Bon siko na yebité, ba policier na ba tenir la police mbo na biso na yebité, baza banani. Est-ce que ça va congolais? Bon, ceux qui pèsent à l'ICAR va congolais. Bon, bah, bêti bongo na moi na moké ya mineur, bah, bêti na lolenge wana, pona nini? Est-ce que moi na ko tambo na nzela? Atambo la nzela yibaki, abomaki na yebité. Bon, so iba tambo likaka pona ko luka bon somi pe bolamu ya mboka. Nde yango sali bande ko suba ko mané baza lelo to za suba to suba kufi. Ba kombo e kobima. Lokola to perdant de korosi, ndeko Kereska Pangala, pe bandeko bakufi ebele, pe bazako ko ba okufa. Pona ko lukaka bon somi, to pe bolamu na yebité. Ndeko nanga ibiso na adressé pe na kati ya mouvement citoyen 4C na émission oyo nani zoba to lobakango toujours que tozali bato ya liboso to bandi Congo te, tozape bato ya sukati. To botamaki, to kotika yango, mais to kotika yango na lolenge nini. Yango wana beaucoup se rendre compte que je ne vais pas trop marteler à Wezali réflexion nanizoba. Au point de vue, il y a mouvement citoyen par rapport à marche le Kagi le 20, je crois je parlais. On doit évoluer, on doit vraiment évoluer. On doit évoluer. Na thème nabiso ya lelo. Nekonangai constitution ezali nini. Et pona nini esengali kozala na constitution. Boyebi ngai wabino l'équipe moi na bino Zakaria kila. Peu importe le lenge o nazali mon Christ. Mais na 4-7 le baraite ezali eyambate. 4-7 ezali ecclésiate, porte ça ko fungoma pona moto nyonso. Numéro oyo boza ko mona C, eza numéro ya WhatsApp. Donc ce ko komito bengi okozwa bakambi ya structure ya mouvement citoyen 4C pour na adhésion, pour na mambo nyonso na WhatsApp. Comment na WhatsApp to benga na WhatsApp okozwa bakambi ya structure na biso. 4C ezali eyambate. Mais ngai wabino nazali mo Christ. Et puis si mananga ko tanga Biblia moke na mingi o tanga na sosola pe na comprendre que biyamba nyonso ya mokili o tozali bazaka na ba référence biblique bongo makambo mingi o Bible sala e komama na Biblia na mona yango kokokisama boyebi bana Israël tango babibi na Égypte bakomi na désert nzamba bengaki Moïse na Sinaï soki na bosanité nzamba bengaki Moïse amata likolo ya ngomba bongo likolo ya ngomba nzamba apesaki mibeko mibeko nzamba apesaki Moïse ezalaki mpo ayeba ndenge bakotambola ndenge bakokambama ndenge bakobika na bana ya Israël. Donc d'un côté nzambe oyo azali tout puissant pour son peuple Israël ayebaki kopesa mibeko mibeko ezalaki référence lolenge nini bakotambola bongo mpona biso mpe to mpe na se ya moi ya lelo bato ya mokili lolenge na lolenge mitindo na motindo bamboka nyonso bakomprena mpe keno mpona kokamba mboka oyo mpo tovanda bien esengeli totya mibeko mibeko ekozala ebele ndeko na ngai sans mibeko mokili to mpe bozalisami eza na ntina te sans mibeko mboka ekozala te eza pasi ezali pasi eza na bamboka mosusu baza na baconstitution te mais baza na mibeko na bango eya lokola Grande-Bretagne bato bayebi Londres to mpe Angleterre bazalaka na constitution te mais bazali na mibeko oyo balandelaka
na bokoko na bango po yango nde ekamba bango. Bongo constitution oyo ebengami na lopoto na lingala tolobaka yango mobeko lukunzi ezali mobeko oyo batali ba valeur culturelle batali ba valeur batali bango non ezala boye pamba te toyeba kobika lobby ensemble elongo. Bongo par rapport à la constitution et à RDC, ceux qui te ensemble na régi en complicité avec Ndeko Gerlin, je crois tokolanda lecture landango naboke binyoso pambate ceux qui ont raté yango okozanga koyeba nini tozoloba pe nini tozosala. Ceux qui régit ezali en complicité tolandi yango après lecture je suis là. Unis par le destin et par l'histoire autour des nobles idéaux de liberté, de fraternité, de solidarité, de justice, de paix et de travail. Animés par notre volonté commune de bâtir au cœur de l'Afrique un État de droit et une nation puissante et prospère, fondée sur une véritable démocratie politique, économique, sociale et culturelle. Considérant que l'injustice avec ses corollaires, l'impunité, le népotisme, le régionalisme, le tribalisme, le clanisme et le clientélisme, par leurs multiples vicissitudes, sont à l'origine de l'inversion générale des valeurs et de la ruine du pays. Affirmons notre détermination à sauvegarder et à consolider l'indépendance et l'unité nationale dans le respect de nos diversités et de nos particularités positives, réaffirmons notre adhésion et notre attachement à la Déclaration universelle des droits de l'homme, à la Charte africaine des droits de l'homme et des peuples, aux conventions des Nations unies sur les droits de l'enfant et sur les droits de la femme, particulièrement à l'objectif de la parité de la représentation homme-femme au sein des institutions du pays, ainsi qu'aux instruments internationaux relatifs à la protection et à la promotion des droits humains. Mus par la volonté de voir tous les États africains s'unir et travailler de concert en vue de promouvoir et de consolider l'unité africaine à travers les organisations continentales, régionales ou sous-régionales pour s'offrir des meilleures perspectives de développement et de progrès socio-économique aux peuples d'Afrique. Attachés à la promotion d'une coopération internationale mutuellement avantageuse et au rapprochement des peuples du monde dans le respect de leur identité respective et des principes de la souveraineté et de l'intégrité territoriale de chaque État. Réaffirmons notre droit inaliénable et imprescriptible de nous organiser librement et de développer notre vie politique, économique, sociale et culturelle selon notre génie propre. Conscients de nos responsabilités devant Dieu, la nation, l'Afrique et le monde, déclarons solennellement adopter la présente Constitution. Ndeko na ngai soki ezalaki na ecclesia tulungai toloba amen, soki mpe ezalaki na moské tulungai koloba amin. Ndeko na ngai olandi lecture oyo eza molai ezali lecture oyo eza kotalisa bandeko oyo base retrouvaki ensemble dans bolingo mpe na bomoko baye kosala buku oyo kombo na yango nde constitution. Tango oyo yo kaka balobi constitution soki balobi constitution ezaka mokanda oyo na moke oza komona yango nde lelo tokoluka koyeba constitution ezali nini. Otangi na oyo batangeli biso wana ezali préambule. Bongo préambule ya kati ya buku oyo ezali constitution de la république eloko esepelisinga malamu soki tozali na ndeko Gerlin merci akotia texte wana etelema bongo tomeka kolimbola mwa moke ensemble na bino ndeko na ngai. Okomona ete balobi na préambule balobi nous peuple congolais biso bana ya mboka Congo ezali parti politique moko tende ako s'accaparer alobaka yende aza constitution te. Ezali pe moto moko te songolo to pe pakala o ako koloba ete yende azali constitution. Ezali congolais nyonso na ba babota makate tango bazwaki décision oyo na ba o bazalaki ba ko bota malelo bazali concerné na nous wana. Boyebi bandeko tozali ba Christ totanga livre ya Jean 17
okomona ete ezali prière ya Christ Jésus alobi prière wana asali yango kaka mpona bato oyo baza te maintenant baoyo bakoyambaka liloba na kombo ya Yesu prière ya Jean 17 etali mpe bino ndenge moko mpe mokanda oyo oza komona na préambule nango ebandi nous peuple congolais balobi unis par les destins et par l'histoire autour de notre idéal de liberté, de fraternité, de solidarité et justice, paix et travail. Ndeko na ngai, mukanda oyo ya constitution ekomama mpe esalama na ntina d'abord ya yambo ete kosala ete bayi Congo nyonso boyebi ke mboka na biso Congo ezali monene mindele babengaka yango pays continent na kati ya mboka na biso Congo RDC tozali na plus de 400 dialectes et si j'ai une bonne mémoire tozali na plus de 350 ethnies bolimbisa ngai donc tozali ebele mais na ebele oyo tozalaki bato toyokani bakoko bamama bandeko basangani balobi tozala ya biso mboka Congo bongo na mboka na biso ya Congo il faut totia mibeko oyo ekokamba biso bongo na mibeko nyonso oyo ezalaka eutaka nde awa mobeko moko te ezali oyo eleki constitution mama mpe tata ya mibeko yango oyo mpo yango nde ekambaka mboka. Ah oui, j'espère que ndeko na ngai lechu place azali azo comprendre que tozoyanola na mituna constitution ezali nango kaka mokanda oyo moni mais ezali mokanda oyo mibeko etiami na kati pona koluka bolamu ya bato nyonso lolenge ya kokamba lolenge ya kosalela nde ezalaka na kati ya constitution. Ce kotangi na premier alinéa okomona balobi boye animé par la volonté commune de bâtir. Donc batu oyo bazali na bolingo balingi ete mboka etongama balobi animé par la volonté commune de bâtir au cœur de l'Afrique un état de droit, une nation puissante et prospère. Idée ezaki yango wana na souci ya koluka ete na kati ya Afrika mboka moko ya makasi pe mboka oyo ekofulukama bazabi basala mobeko oyo na kati ya mobeko oyo mukanda oyo ndenge oyo rataki ba émission eleka o comprendre que ba article ezali ebele oyo ezali kolobela lolenge nini esengeli mbura matari ekamba bato pe mboka siko motuna oh peut-être tokoyi komi tuna biso ba oyo tolingi Congo ezali volonté de bâtir un pays puissant. Est-ce qu'on a déjà atteint l'objectif? Nandenge oyo tozali kokendeli vous êtes réellement sûr ce qui mobeko oyo ezali kotosama te toko arriver vraiment kozala na mboka ya solo pamba te mboka nde mibeko soki bato bakomatela mibeko mboka ekotongama te mboka nde mibeko. Ah oui, mibeko yango ezali ebele mais ebimaka nde awa oyo ezali mume mobeko soki naza na complicité na bandeko na biso bokolanda ndeko Gerlin kotiela biso deuxième lecture comme ça toko comprendre ensemble nini nde constitution elobami ndenge nini na oyo etali constitution. Une constitution est un texte juridique. Elle présente les règles fondamentales d'un État. En effet, elle définit les institutions d'un État. Par exemple, le Parlement, le gouvernement, le président de la République, etc. Le gouvernement de la République, etc. et détermine les règles selon lesquelles ces institutions peuvent agir. Par exemple, les pouvoirs d'un président et ses limites, comment une loi est votée, etc. Si l'État était un bâtiment, on pourrait considérer qu'une constitution en est le plan. Si l'exercice de l'État était un jeu, elles seraient les règles.
Une constitution est en général la source d'un droit d'un pays. Cela veut dire que les autres règles juridiques d'un pays, les lois ordinaires ou les arrêtés municipaux, par exemple, doivent en découler. Elle est le fondement sur lequel les normes juridiques s'appuient. Ces normes ne peuvent la contredire. Pour cette raison, on en parle souvent comme de la loi fondamentale. C'est la loi des lois. Ah, merci Ndeko Gerlin. Merci mon Ndeko Enoch pour na mongongo kitoko. Ndeko nanga yoki balobi. Balobi soki mboka ezalaki immeuble. Mokanda oyo constitution yango ndenge ozala plan. Bongo soki mboka ezalaki lisano. Mokanda oyo nasimbi yango ndenge kozala règle. Ah oui, pour na bandeko babetaka Scrabble. Bayebi ke toba salaka masano. Bayebi ke dame ezalaka na règle na yango. Soki bozobeta dame bozana toucher jouer eza na règle nango. Soki pe bozobeta Scrabble eza na règle na yango. Bongo balobi soki mboka ezalaki lisano. Constitution oza komona yango nde ezali règle. Bongo balobi ezali mobeko oyo mobeko moko te ekoki koleka likolo na yango. Balobi ezali mibeko likolo ya mibeko. Nayebi te soki ndeko na ngai Gerlin akoki kotiela nga texte wana pendant na koloba yo tanga ndeko na nga. Soki ndeko Gerlin akoki kovimbisa ngo mwa monene po bato bakona na TV bamona. Balobi soki Congo. Donc mobeko oyo yango nde ezali source. Ezali ko expliquer biso devoir ya président de la République. Ezali ko présenter biso devoir ya gouvernement. Parce que na kati ya constitution de konanga nde oye ba institution. Na kati ya buku yo constitution. Nde konanga buku oyo ya constitution oza komona na moke na yango ezali buku oyo oyo mi bengi congolais. Oyo lobi ke ya za congolais. Ndenge toza obligé à koyeba hymne national la biso debout congolais et c'est ngai toyeba elobi nini buku oyo constitution elobi pambate kozanga koyeba bosolo ya buku oyo constitution ndeko na ngai ezali ebandeli ya bozoba pambate na kati ya buku oyo nde tokoyeba ete bakambi ya ekolo bazali bato bazwi nde lotomo ya kokamba bazali banzambe te bazali basali ya peuple ndeko na ngai nakotanga buku oyo ndeko na ngai nde okoyeba kososola ndeko na ngai okoki kozala congolais te sans que oyeba mibeko na yo lelo tobetaka tolo ti nga na amona moto kingani nga na amona moto kingani. Mais soki oyebi histoire ya tata na yo te batata leki oyebi te batata kulutu oyebi te to pe tina bapesa okombo wana soki oyebi yango te ezali pasi ndeko na ngai tala tina mouvement citoyen 4C to créa rubrique oyo bongo na bandeko babengi biso balobi tolimbola yango to akolimbola ndeko na ngai mokanda moko te ya mibeko na kati ya RDC eleki mobeko oyo nga na kolakisa yo. Bongo esengeli na biso peuple toyeba yango bongo totala soki bakambi ya mboka na biso ya solo bakotosa yango pamba te na kati ya mboka na biso ezali na bato baza na devoir civique ya korespecte yango balobi congolais nyonso soko tangi na article 62 okomona balobi nul n'est censé ignorer la loi. Donc oya mi bengi congolais ya solo akoki kozanga ata moke te koyeba mibeko na kati ya mokanda oyo tokoyeba mibeko elobi nini pona bosalami ya basoda to pe na bali polisi na kati ya mokanda oyo nde tokoyeba rôle na devoir ya gouvernement na kati ya mokanda oyo nde lakisi biso rôle devoir pe mission ya président de la république na kati ya mokanda oyo ndenge lakisi biso gestion ya bien public et puis ya république ndeko na ngai mokanda oyo ezali na motuya oyo ngai na yo tokoki kosakana nango ata moke te ya pasi pe ya mawa ezali nini ya pasi ezali moto akobeta tolonga na congolais de mère et de père mais ayebi te constitution elobi nini
moto akobeta tolo ngana congolais de mère et de père mais ayebité constitution ya mboka na ye elobi nini neti bandeko batambolaki ya marche elobi nini. Tout ça pourquoi? Parce que les hommes politiques de notre pays, animés de leur mauvaise foi, bah parti politique n'est pas là qui vraiment a devoir, ceux qui sont là qui vrai et sincère. Il y a comment expliquer tout qu'est dit la constitution, c'est quoi la constitution. Même la société civile autozali, bah mouvement citoyen et consort, ceux qui sont là qui prennent bateau la sembo et c'est là qui passe la loto pe devoir yakola kisa nano mutu ayeba mibeko elobi nini pamba te soki moto azali koyeba mibeko ya mboka etalaka songolo pakala te bato basali droit bayebi ke la justice la loi est dure mais c'est la loi. Donc moto o azali congolais et sengeli na ye azala likolo ya mibeko te menacé ya mibeko yango zomona même tata mokonzi ekolo pour prêter serment à tchaka loboko likolo ya constitution. Alors bongo siko ya pasi ezanini ya pasi pe ya mawandeko nanga ezali ete mingi kati na biso bayebi kaka na monoko constitution ndeko na ngai ezali mobeko oyo ezali sacré ezali lokola 10 commandements ya Moïse yango nde constitution. Siko totala na face tomituna na bato bayebi na bato bayebi te bato boyebi te bolandaka émission oyo nani zoba émission oyo docteur monango ezali kolakisa mbala na mbala kolakisa bino mibeko elobi nini par rapport ya eloko songolo ya eloko pakala. Soko tangi constitution de konangai esengeli oyeba d'abord ya yambo ezali mobeko oyo mobeko moko te eleki yango. Soki vraiment mobeko wana buku wana constitution buku oyo tolingi ezwa valeur esengeli congolais nyonso devoir na yo ezala ete tokoma na mboka oyo mibeko eleka bato na makasi tolongwa na mboka oyo tozotambola mboka na monoko me na misala tozotambola na bahumeur ya bato. Déjà pour ngai aucun membre du gouvernement a le respect de la constitution. Je vous dis la vérité. Déjà toza na gouvernement oyo eza na méritocratie tokomi na gouvernement oyo ezali accord car tout est devenu les accords politiques. Tout est devenu des accords politiques. Mais tout le cas, qu'est dit la constitution? Méritocratie, le lieu dans Mbora Nabiso. Mais au moins, pardon, il y a yo, ne konangai. Balabia, n'tala yambu la zomi. Et si la rappelle à billet yamokolomoko. Ne konangai. À quoi bon? O matela buku oyo. Poyo oyiba. O matela buku oyo. Poyo ozala bien. Mais bana na rotika bango baza wapi bandeko mingi baza awa na mboka na biso baza na ba passeport français américain batinda bana ba poto poto ezala bien mais poto ezali bien parce que la France a modifié la constitution 15 fois. Seuls les États-Unis depuis 1647 ou 1647 1687 a bougé dans la constitution a été mais va porter un amendement. Quand bouger la constitution, ils ont m'abêté. Mais beaucoup apporter un amendement pour n'abolamu ya peuple. Pour n'a répondre à besoin ya oyo makomi et commis pour n'abolamu ya mboka. Malheureusement dans mboka na biso, ceux qui va bouger la constitution, ils va pour ça mandat à chef de l'État, va bakisa bato ba recevoir indemnité X après retraite na bango, mais ba fonctionnaire oh, babima retraite, bazana salaire à malongade. Même ça la bana salaire à malongade. Mais on parle de la constitution que pona bolamu yabayi politique. Nani zo bande konangai, ceux qui doivent comprendre était que et c'est ngali na biso toyeba nini o ezali constitution pe lobi nini. Na mona ka bande nyonso lelo o baza ko sala politique. Tango nyonso ba ko discuter. La gratuité, les présidents chèque gratuité, oui, mais na kati ya constitution ezaka gratuité té. Ah oui. Et puis, président de la République, tous en faveur auto-sengaïté. Le président de la République, le gouvernement, bande ko na tous en faveur ya kosenga bangote.
bazali nommé bazali payé po basala na tina ete congolais azala malamu na mboka na ye kolandisama na mibeko ndeko na ngai congolais ya moke azali te congolais ya zoba azali te ezali pasi mpe mawa en plein 21e siècle tozoloba toboyi dictature tozoloba tozali na état de droit tolobi état moko déjà mboka na biso ezali RDC République démocratique du Congo bongo démocratie yango ezali makasi na biso te démocratie yango ezali mibeko nde ezala liboso na biso bato mpona nini lelo na mboka na biso soki moto azwi eteni ya bokonzi ya l'état alingi komatela peuple oyo ye azali kokamba ndeko na ngai tala likambo policier azali impayé militaire azali impayé bureau de azali impayé mais ye na nzela aye nde mosala te aye koluka mbongo abosani ke devoir na ye ezali koprotéger population na biloko na bango okomona ye wana soki likambo eza ya population omona moto akokanga mpenza ondire boza na problème personnel ndeko na ngai bongo ntango tokotala bakambi ya mboka bato bazali na politique mbala boni bango bakobukaka mibeko kosala te oyo mibeko esengi bango kosala mpona bolamu ya peuple bongo komona même militaire wana aza koprotege mais moto asali infraction oyo na mboka ya solo akofutela kaka amende peut-être ya 1 sengi ya 10 sengi ye wana omona militaire akokanga ye bakobena na surtout bandeko na biso ya babiro de oyo bayaka koluka bamotare na ville ouf ezali pasi to bandeko na biso bapeser mpo ya bino nde monanaka mingi na pasa na poisa okomona bazotia bavideo mikolo na réseaux sociaux ozomona baza kowela vola ndeko na ngai est-ce que oza kosala ezali makanisi na yo to oyo mibeko esengi soki ntenga natuni nani zoba ndeko na ngai ezali kaka motuna mboka ekamamaka na mibeko même libota eza na mibeko ndeko na ngai mpona nini kokomisa mboka on dirait parti politique naza kosenga na yo congolais kota na parti politique soki olingi mais défendre d'abord bavaleur valeur oyo eleki nyonso ezali mboka bongo mboka emonanaka na mibeko bokambi ya mboka ezali état d'âme ya mutu te olali olamuki non eza bongo te ndenge tomona esalama bato balali balamuki babengani bato na zando lelo noki baza kobela bazotonga ndako zando asika félicitations mais c'est bien mais sikoyo bandeko bakufa to mpe bandeko bakufi qu'est-ce que l'état a prévu pour eux ndeko na nga soki otali na article 51 ya constitution na biso tokozongela yango na baémission ezali koya tokolobela yango mbala na mbala mibeko ezali claire mwana nyonso ya Congo esengeli ajuire asepela na nkita ya mboka na ye akosepela na nkita ya mboka na ye kaka soki mibeko parce que constitution oyo bandeko na nga bakosa o te eza na babiloko ezali mabe oyo peut-être dans le futur il faut revoir mais je vous dis constitution oyo soki vraiment tozwi bakambi ya solo balobi barespecte buku oyo ndeko na nga tokomona changement ya malonga ya pasi ezali bahomme politique bayaka na bango osala te bayaka komilukela akoti politique mpo achange social na ye mingi kati na bango baa na mayele ya koyeba buku oyo mais moke kati na bango baa na volonté ya kotia makambo ekomi na kati na misala ndeko na ngai mbulu ekoya na émission ekoya semaine prochaine nakolakisa bino que dit la loi par rapport ya telle chose, telle chose, telle chose. Parce que tout le monde a bino, yo nangai toyeba, mobeko eza nini, elobi nini. Sinon te, mwana tout noté na nizoba. Parce que na nizoba te retourne yango, na mutu o ayebi. Balobi mutu ayebi te, asala condamnable te. Mais si quand tu sais l'émission yo, pour na koyebisa yo d'abord, eloko, mobeko mon côté, moto mon côté esengeli azala likolo ya mibeko ya pasi na mboka na biso ezali komona ndenge to ko vivre lelo bato ya justice bato o basengeli babatela la police l'armée les cours et tribunaux bango esengeli ba veiller na applicabilité afin que moto mon côté a violé topé abuka mibeko mais par contre bango moko ba décider ya mboka na biso surtout mingi bato ba ko kamba biso na politique bango moko na bisio ndenge ndeko moko aloba nanga soki constitution ezalaka mwasi nde mukwege akoka osala réparation te parce que constitution ya mboka na biso ezali violée à plusieurs fois par les gens qui sont censés ya kotosa
pe à respecter yango ndeko na ngai s'il vous plaît place aux alliés yeba eloko yo eke kokambama pe kotonga ya mboka ezalaka mibeko bongo mama na mobeko lukunzi pona biso na RDC nde babengaka yango constitution ezali ensemble ya bamibeko ezopesa ba repère ezopesa ba lumière na kati ya constitution nde bamibeko nyonso oyo yebi ezwi esika pe ezali kobotama loi ya finance loi ya ceci euti d'abord na kati ya mama na likambo constitution et mibeko nyonso esalamaka pona kobatela pona kosunga pe pona kosalisa ezalaka faveur te oyo tokosenga na homme politique moko te selon constitution ye nde aza likolo azali na devoir ya kotosa mibeko bongo biso na mouvement citoyen 4C tolobaka yango soki kaka moto nyonso atosi mobeko pe asali mosala na ye ndenge esengeli je vous assure tokoanvie bamboka mosusu te ya pasi pe ya mawa ezali kozanga koyeba bandeko na ngai boyebi avant la mort ya moto babengi kombo Kadhafi balibien bazaka na bamboka mosusu te bazaka na mboka na bango parce que bazaki na mboka oyo ezalaki mboka pe kite ya mboka ebandeki kosala mosala po na bango ya pasi ezali komona mboka na biso RDC mboka etonda nkita mboka etonda bozwi bongo bozwi yango peuple a bénéficié nango te bozwi ya mboka na biso kaka somuta comme ministre au moins après 2 mois vie échanger nde boyebaki mboka ezalaka na mbongo bozwi ya mboka na biso eza kaka bayibaki 32 millions bayibaki 5 millions bayibaki 6 millions ndeko na nga ezali pasi esengai na yo na ngai papa mama esika ozali toyeba mibeko na biso toyeba ete soki tolingi Congo tosengeli kotosa mibeko e mibeko moto nyonso nde efoye atosa mibeko ya bafort ezalaka te ya bafaible ezalaka te sino te na kotuna na ngongongo makasi nani zoba pamba te mboka oyo ezali mboka na biso tika ete nzambe tata apambola bino ndeko na ngai émission ya lelo ezalaki na mwa kimia pamba te tolingi kolimbola ensemble constitution nde nini constitution ezali mobeko oyo ezali buku oyo esimbami na mibeko oyo esengeli kotosama na mburamatari tina congolais ya suka moto akotosa yango te esengeli na ye akangama bongo na mboka na biso totala est-ce que constitution eza vraiment constitution na mboka na biso RDC constitution qui le respecte si vraiment la justice était libre je vous assure aucun dirigeant politique à Rotambola na mboka oyo si seulement la justice était libre mais comme la justice est teintée de oyo ngana oyo toyebi tala tina ngana ye kaka koyebisa yo toyeba mibeko soki te tokotuna nani zoba merci à la prochaine.